bokolongwa pona cahier de charge na bino. Cahier de charge na bino ezali nini? Ezali ba poste. C'est sûr et certain. To ezali ba projet pour le peuple congolais. Et c'est que li boye bisabiso bo solo. Eloko bino bozo lobela cahier de charge ezali nini? To critiquer Kabila, to fini Kabila, to lobi asali mababo mimboka. Kasi oyo biso na bino to sala siko ezali. Bino to royeba. Tozo mboka koleka na toza pe na sonité. Tozo le kapé na bitando ike tozo lobela makambu ya lolenge oyo. Batu pe bazo tala bazo zelete ya solo toza batu ya lamuka. To telemela ki likambu boy. Mais yo moko lisusu kaka ndenge moko okomi lisusu kotinga lisusu kosenga bato te ba pesa yo ba poste. On parle ngai tambo mwamba yo kutunete so atikala ki avocat pambe na ebite akepe manae. Mais sikoyo tambo mwamba pe. Akepe mat. Oui, mambozo là sozo mesurer mambozo. Mais ba tambo mwamba tikala neka ka avocat pamba kepe ma. Niveau mayele tambo mwamba wana. Est-ce que kundi mapena tambo mayele na place na poste à sali na mayele ne wana. Ni dango sali oza excompté. Musique non encore s'opposer contre nini. Poye tant ozalaki premier ministre akataki ba ancien collègue naé ba inspecteur de finance maboko ah tika ba landela mais arrêtez wana ezali wana muzitu est-ce que bilo zolo ba na nzaba règlement de compte parce que azana ngam na binote on de follow ba bien muzitu probable nazo ebisa yo akata ba maboko na yo ndeko bemba bazo bongisa ba loi pona ozo on se représenter le la député le la président le nyonso. Mais pourquoi que tu as bon les bateaux dans les roues? Oui, mais ça base la binobo solo. Moi, non, moi, toi. Tetu, bana mona kasai. Nanga tetu ba mo bako kasa oriental. Na shimut fo chakala chakasai mujim. Kumpara boku kuteka lo mami ni biko hapo. Chiru mwenzo koko ba mwana mona kasai nchini. Chiri we ngoyi mushe wa mana ni echi ni mushile bana mwana kasai. Tangila chiri mushe bana kasai nchini. Bon. Na chalu chandeka chicheze ni bundu. Chalu chandeka cheze ni bundu. Kweba kumbe lukufu musombo kunzu wambula matadi. Uvu koela no show. Na shi pentri kuvoela to show. Chibeba ka chiri mulongo kumushima chibeba kai. Mikiri mushi. Bionsu mushe we mwana mwana kasai. Kaji lelo ujuro munyo sacré. Wa humoi mu muhende chilombo. Wa humoi bifu mwaku ile chilombo biosu babibole ni wewe ni mwanepo. Bon. Wala nungwe mchana na waboedi. Kuina shitulomba lusato. Katoro ba homo itu. Mwane tuchala mwana subushala mo honjase. Tumamuje wa yalome na lusa. Kelo no man lusato. We heba urumunga nza mwana munyo sacré. Bon. Nyatu kushula munkwa sam. Congo to telema tolobela mboka ye Wole to suwa ko bimbisa na poasa ba député to votaki bazo salarien to kele na funa bazo salarien Congo to lega na mwamba bazo salarien to kele lukunga bazo salarien na baboko kuna bibembe bazo salarien Ato mwana changu bazo salarien Ayatola ni molili bazo salarien Kulune paye bazo salarien Kala bolenga ni ba mama bazo salarien Etola ni wape bazo salarien Basile Olongo, tu peux si on monte sika Ozali mon quoi cofondateur, to colo idéologie, colo boule, il y a une nom sacré. Oh le loba tu musuba moé l'Assemblée nationale, tu musuba moé la ministère de la défense, tu musuba l'État va vendre calme et positionnement te ba qui côté ba bandelana côté ba soukelati. Tu peux si merci, tu bazo bimsa makanisa malamu boy. Basile Olongo vraiment tout ça encourager au makas pour tenir lobby à peuple congolais pèse à la bien. Mais union sacrée, toujours répété, toujours banga bino bozo cop, lobby bogomo so mabanda, bobo sani biso peuple. Et population congolaise, bo fungola misu.
vraiment bo fungola miso ba dribbler biso souté lelo nazali na esengo ya koyamba secrétaire national ya PCS2 oya mwana parti politique ya mwana mboka Basile Longo ndeko Nevi Lunga je crois la troisième fois biso koyamba awa to so na mwa makambo ebele ndeko Nevi Boni Kimia ndeko Paul na pesi mbote libota na mobimba bandeko nyonso oyo bazali na technique kuno na pesi bino mbote bonne année na l'aigle politique congolais Basile Longo Pongo na mapasi bandeko nyonso ya parti congolais social-démocrate na pesi bino mbote na tombe bino mobu elamo o pesi mbote na bandeko coalition nationale populaire CNP ezali idéologie munene oyo makanisi uti pa mwana mboka Basile Longo Pongo oyo toko bengete yende mama moboti ya Union Sacrée na pesi bakambi nyonso ya coalition nationale populaire o nazali pe moko ba cofondateur mais na boule toujours ya aigle politique Basile Longo Pongo yango lelo ozomona bato bazo wela loko bato bazo wela fula na Union Sacrée mais boule sike uta ba Congolais neti ka sana. Henriette Kayembe depuis Grande-Bretagne précisément à Londres na Pession Mbote merci ba remarque na ona ba sujet so sala ki na honorable Mike Mukeba na banzete toko toto yambie toko yebisa yango Henriette Kayembe on te salue ndeko Nevi ba retrait bandi ebele na kati Union Sacrée ozav micro na weza wana o expliquer biso ba retrait bandi pona nini or que nanu ata eloko moko te salimina Union Sacrée ndeko Paul ne na uti kolobawa le premier ministre ko limité informateur na bani musala te informateur azaki na musala mingi te informateur po ete majorité yango moko et se dégager qui ezali sur le cambo informateur sala musala belete ezali kaka ba procédure constitutionnelle yango sengela kete azala nommé pour être asala musala na identifier majorité le roi lelo na assemblée nationale tozali point ya liboso ezali pe pona yango pona ba dégager banane parti en opposition banane ba uzana majorité donc les cambo informateur azali musala mingi te ndeko ba tu lukwe bosiko na pression mbote kasi likambo le otuni mutuna oyo ezo sala mwa pasi ozo monete batu ba kotaki na Union Sacrée kozanga kotuna ete likanisi ya mokonzi ya mboka na kosala Union Sacrée zalaki nini bango bakanisa kineti ete ba kimi chômage na ngamo mosusu po ete balakaki bango ete bakopanza assemblée nationale soki ba tiami na mulongo te na ndenga bokambi mboka yango ba welisaki po ete baya kokota na Union Sacrée pona ko batama ba mususu ba yiba mboka ba mususu ba yiba misolo mboka ba mususu ba boma ba mususu bazana ba dossier noir ba neti baya kokota ne lo ba kene ezali esika ya ko batama te ezali esika oyo bozo ya pona likanisi ya mboka kasi zo monete tangu bango nyonso ba ye et comme mutuna mutu azo na cahier de charge ezanini ezali tete to tonga nzela na place boye to sala zando boye to sala ba école boye to gratuit seulement te cahier de charge ezali te pesa ngai 3 ministères pesa ngai 2 ministères pesa ngai assemblée nationale wana nde cahier de charge o bango ba yele po ba kota na assemblée nationale kasi ba yele ba kota na na Union Sacrée kasi likambo ezali pona yango te pona ba poste te po ete lelo to kopesa su nzela te na mokonzi ya mboka aya ko biso société ba sumi bokambi mboka pona o etalaki FCC to monaki ndenge salemaki kasi lelo to so monete et comme lu ndenge moko mutu azoboyo kota na Union Sacrée ou bien akoti na tina kozwa poste so monete mokonzi moko na poste wana boyo kopesa yango abimio ngana longwe ko longo Union Sacrée za likambo te okolongo na Union Sacrée longo na yo kende ko fanda po ete soki makanisi oyo mokonzi mboka makanisi ne salemité ndeko Félix Antoine Chilombo biso ne to kotoro sumutuna po ete olobaki ete kingakati ezali ko tia bato dans l'euro kasi lelo ba oyo bazoya bazana pose ya nini yo muto ko pona bato bakokamba mboka bakokamba ba ministère to bango nde bakolakiso bato bakamba ministère po de soki bango ba pesi yo bato bakokamba ministère mutu wana kozala redevable na yo mokonzi mboka tozala redevable na muto atindie tikaboy alors wana kozala neti wana comme wana tozo na lisolo autorité morale yemei wana ce que autorité morale bon côté et comment serpent plusieurs têtes et kozala yemei ba kozala ta 40 pote oyo nazo ndakisa zo oyo ndeko ensemble ndeko atumbi atindie oyo mususu ndeko bemba atindie
oyo mususu bato ya regroupement mususu FCC ba dissident ba tindi muto ba tindi wana as kozala redevable na mokonzi ya mboka to akozala redevable na muto ya tindi o aza même pas na idéologie ya mokonzi ya mboka. Alors eloko wana tokozonga na kingakati ya pasi koleko bengono FCC ya pasi koleka yango biso bato to ya na boule o ya union sacrée pour être CNP coalition nationale populaire ezalaki pona kotelemela babizaleli oyo kotikete mutu ezala chef de l'état yemoko apesaka likanisi na ye na o yemoko alaki peuple congolais tango azalaki kosala campagne na ye akokisani yango pour être kino sikoyo mokonzi ya mboka na sali ata 20% na oyo alakaki te. Alors ayebisi biso ke no mbambule mibale leki oyo nazalaki humilié nazalaki boye nyonso wana pona nini pona likambo etali ngakati mutu moko kasi lelo bato bakomi boni o bakobanda pesa makasila bango na bakambi o bakozala pembeni ya yo mokonzi ya mboka félicitations. Mais bato bauti na FCC ba autorité morale te mutu il est responsable de lui-même te bazana mutu a représenter bango bazala mutu batinda ka représenter bango azwa maloba na komo na bango nyonso ata bakotanga ke kaza autorité morale te bazana mutu bango batika liboso beaucoup edenga na téléphone wana poto tala eloko moko na moni nombre ya ba député je crois il y a ils ont composé une union sacrée. Union sacrée baza 309 to 311 entre deux chiffres wana. Oui. Mais ba nombre ya bato batangi wana nde bangi sinoma muke na ebité soki batindi yango wapi za wapi. Donc esalinga moi passe muke hein parce que na mona mboka na biso nde to tourner ka place moko zo mona ngote. C'est ko tourner place moko siko ekomi likamuya ki mobalicité ya mokonzi ya mboka. To mo tourner place moko. Et sengeli siko ye abeta loboko la mesa. Omoni nalandaki ndeko moko ya ensemble kombo ne Cheribe Okende. Alobiete tokolonga na union sacrée parce que cahier de charge na biso eza respecté te. Wana na émission ya ndeko ya collègue na collègue Kimutu Mukola Lomingo. Bokolonga pona cahier de charge na bino. Cahier de charge na bino ezali nini? Ezali ba poste. C'est sûr certain. To ezali ba projet pour le peuple congolais. Et c'est que les boyes bisabiso bo solo et loko bino bozo lobela cahier de charge zanine. Eza ba ministère bosi bo poni to ezali ba projet ya ici comme monekete ba tumsu ba sala ke malamu te tala mokonzi mboka kanisha biso yango yo to sala ni boye kasi moni yo muto zali politique muto zo lobete peuple azo souffrir ozo préférer c'est que ozo nga sima pour être baboy ko peso ta musu primature ta musu assemblée nationale. Au moins politique to sala ngo pona biso moko et puis to tourner la place moko to sala pona biso moko to longa to zonga to critiquer Kabila to fini Kabila to lobi asali mababo mimboka kasi oyo biso na bino to sala siko ezani bino to oyeba to zo mboka ko legala ko to za pe na sonité to zo le kapé na bitando ike to zo lobela makambu ya lolenge oyo batu pe bazo tala bazo zelete ya sol to za batu ya lamuka to telemelaki likambu boy. Mais yo moko lisusu kaka ndenge moko okomi lisusu kotinga lisusu kosenga bato te ba pesa yo ba poste. Mais yango moto na kotuna mokonzi mboka na la musa mokonzi mboka mwa muke. Bato wana oyo bazoya. Est-ce que bana idéologie na yo? Ça reste à vérifier. Muto yo ko tia ministre so ya défense. Est-ce que ça na idéologie na yo? Est-ce que yebi posta na yo ezali nini? Or yo nde muto zali coach. Coach yende muta sélectionnera ba joueur. Oui bete wana za makasa numéro 3 wana numéro 4 wana boy. Yonde coach. Kasi ndenge le to mona ba joueur bango moko azoya anganza mbite nga na zo beta 10 te nga na beta 9 nga na beta nde to mona ba Moïse Katumbi na ba Bemba na bango nyonso. Yo moko zo yepa moko zamboka yo mozo ozo loba place olingo sala. Te zali bongo te. Ezalaka bongo te. Félicitations Tshisekedi moko zamboka yondo za coach. Yondo bi sélection ya kosala. Oyo aza égoïste aboyi kokota réunion sacrée tika une opposition tozana mboka kombo démocratique du Congo, c'est-à-dire akofanda na yepe azeli 2023 na boule na ye ayepa sali pona mbalo to kolimbisa ote to ko zongo pona ko biso tekeno boyete Kabila aza peme na zo pema na ye batu nyonso yo totanga bakombo mususu so lemba bango bazoke na bango lokola mpaka ngai tambo mwamba yeku tunete so atika ki avocat pambe na yebite ake pema na ye mais sikoyo tambo mwamba pema
Ok, paiement. Oui, Mambozo, là, c'est mesuré, Mambozo. Mais là, tu moi, tu as un avocat, pas ma paiement. Non, niveau ma yele, à Tambo Mambawana. Parce que quand on dit ma peine, Tambo ma yele. Na place, na poste à Sali, na mayele, Néwana. Ni d'angoisse, Sali, ils ont excompté. Ah. Oui, que ça mayele, naïe. C'est un grand juriste, c'est un aîné. Mais la zone, c'est que non, na place au Bachaki, ni d'angoisse, Sali, au Batmamoni, que non, mayele, Yangwane, au Chosal. Na sepe les gars pour l'olenge azopese la maman Denise Mbote gumba bela mkongo wana père faut doser pour osoko mukolo ko gumba mkongo makasi bongote après ça Mbote mona kamote tina mona kamote après ça maman Denise Mbote yeba kozolo bana président Sénat jusque là ko bossa monte au mona ki te après ça maman Denise Mbote maman Denise Ozali première dame de la République oui bien mais ils ont un conseil ninga gumbela mukongo wana pour opesa Mbote vraiment wana. Moi santé, il faut doser. Attends moi qui ne pas mes coquilles. Ok. Ce que tu as besoin, famille à Kabila, famille à Kabila, bazombo belé. Et ça comment bé? Nazam tamote mali kundute. Mais ceux qui mbongo na bango ezali mbongo ya mwana Congo et sengeli et continuer. Ba toi IGF, na bon ndé bolali bolia kanya katoni. Té bazana IGF inspection babi bazana nino na loi là pas. Des finances. Bazana loi là pas. Baza belé, ba inspecteur baza belé, baza partout na RDC. Baza belé. Na mon André Bolier Kanyaka. Non, ba ça ma casse. Kamuya keno société moko o efutaka ba taxe te wana. Et bolobi misolo nango utaki na banque centrale. Bolobi ka bongo bosuki si invitation yate. Mais dans un monde awa. Bo clete. Bo pesi l'histoire bu Kangalonzo. Si bon que non malé mbeti. Mais d'ailleurs pour l'information ce qui est président le directeur national il y a ses copies un inspecteur général à l'EPST bakangi bango et cause à la paix grâce à IGF il faut taper bon merci les kamunange za no wana noté bakangi bango pour na motango mbongo boni mbongo ya Bukangalozo ba pesi biso montant pour na kalisa ba nombre en zéro ko sala oh ouais mais ba pesi so montant bon wangote o ebunga na Bukangalozo ngadi za na modi ba nzela nde style mala bandundu wana donc bandundu relier na ninga jeté po bandundu za za la kana makada moko ka o euta a o ekeite likinji bandundu grand bandundu ba bimisa premier ministre ba premier ministre 4 fois bazaka na acteur principal ga moko to suki peka wana te baza la partie munene a danger comme on parle. Mais nzela kutu bakundela papa gizenga kutu za obuka na nyama nazo bisayo mobulu donc babi muzito à l'époque il n'a zaki chargé nango mais bon tu habité muzito ngako comme opposition muzito no encore s'opposer contre nini pour yeta ngozala ki premier ministre akataki ba ancien collègue naé ba inspecteur de finance maboko tika balandela mais arrêtez wana ezali wana muzito. Est-ce que Bilo Zoloba n'a pas règlement de compte parce que ça n'a pas binoté on doit follow ma bien musique probable nazo bisayo akata ba maboko poursuite boité boko landela boité boko sala boité akata ba maboko ezalaki Kabila ezalaki muzito ndeko je koko aibi makambo ebele na yo muzito allo bango ebele bela aux exemples tap moko mais suka na nzela t'inquiète moi ko salimata et suka na nzela poete ba senga kete bo fandisa oui masolo akanande zalarit kaka na kuluto to lobo azalaki ministre de justice o to lobo azala Sénat azala ministre de justice tanko azalo makambo wana na bande ko minako bango ba yebi ba loi ya ko système ba magistrat makasi bazalaki na pouvoir mais ba yeba ki nyonso wani il a fallu c'est que ba landela nyonso ba loba 450 maisons soki bobo ndeko choko aloba yango mais comme punition ba lokele lo mwa muke donc il a laissé la prison. Il est comme que donc je crois que tu as makala d'après yo ils a pour musique makala pona kaka vérité ne popola a popola la musique o esengele ko popola te ya musique notamment muta biso ba vérité musique zana à part obiso motomoni makamolo bano yebi ngo nazo biso malamu ata papa kizenga place à lali muteme ça les passe pour la mwana oye moko amema boy na politique animé na kikuita bise non na mwana na beno voter yango le lobby mettre député donc lelo oyo zo condamné batu nyonso o bana besoin o baye na union sacrée pour na koluka ba poste
de peur que Bachimutu Mbemba Chimutu na comme président de l'Assemblée nationale a bonne injonction à Jean-Pierre Mbemba. Non, il y a président Félix. Ce que Moïse a passé Moutunaï a comme premier ministre a bandopé ça y est injonction mingi Moutouana premier ministre a bandopé Moïse Katumbi. Ou tout le babon je crois. Yango lobby. Mabe yango wana ndio zobo ya déjà biloko. Mabe eza makasi na lolenge était. La question que je me pose ezali était ndeko oyo bokotinda na primature azabula mokonzi mboka ata azabul tangu susu ndenge yonde comme Moïse par exemple dans la vision à chef de l'État dans la vision ya muto atindi yo mais na ba critère ya chef de l'État ezali ko la nganya la fandi boye ngana za boye nakoba na kopeso planning ya mboka auto fanda na parti na biso to fandi na ndeko Basile Longo azali mokambi na biso to pesa ka planning mobimba ya mboka to kamba boye soki mokonzi ya mboka place afandi amoni ete na masolo ezoleka na boye ndeko Neville Lunga azo répondre na critère ke azala tango mosusu kokamba liboke oyo omoni te eza ye moko nde amoni na ba compétence na yo beke non yende na che a ezali te ndeko Basile place afandi beke te ngai ndengo yipse nga mutu na zui ndeko Neville chaele ngai na OVD Neville akende OVD bon na ke OVD ngai ko natanga kelasa mibeko na yebi ko gérer pas mais Basile kotina nga po etamoni na za mutu na confiance atindi ngai wapi parce que place ezalaki olezaki OVD eza malamu teza mabeli kanti wana te likanisi wana ezali yango te po ete kelasi onga na tangi ezali kelasi ya pa ou te ya tracteur te ya kosala nzela te mais ye atindi ngai po ete naza mutu na ye ya confiance te kende kuna poste yango na bapesi biso tana okende kuna kevandela nga kuna to banobi ya mbongo calmement nakende kosambisa bato na OVD to na kozana mayele kosala ngo nzela omone te nde esika okomona ete nakobanda kosala makambo oyo ye mokonzi nanga bando koyebisanga te ozala OVD tala luka marché moko bezobima sikoyo marché eza ya autant de millions betango boye o retourner nga boye nde musala na kokendele kuna parce que ça domaine na ngai te batini nga kotinda yango no moni ete sengeli ete mokonzi ya mboka a tenir surtout rigueur na ba compétence muto akoba kotindelo ye azanani asala kanini makanisme ezanini les passés nezanini aiba monga l'état toté ezanini nini parce que pour ngai na ko ebiso te botoka ba secrétaire généraux bazali mais ba kambinyo so moko banda primature ko kita tina se azala muto so fonction na mboka azala député. Très bien mutuna mususu obi ke ti le lot tunaka tina union sacrée hein parce que union sacrée na minute au pot na population ba mo baye union sacrée na bandako tu ne peux pas voir idée so qu'il sur union sacrée a te wana zara Kabila bis donc la plupart ba to mo baye makasi ba comité ku ba baye déjà maramango déjà ya solo likambo union sacrée biso to kotila ko lembango te est-ce que boyebi na ke ba to ba baye déjà na ndako na ba filmer bandi o basa déclaration boy o basali boy boy kanezate non bo bandi ko gérer te déjà déclarer nani e bulu ke bani e bon boyo kane ko tika la kozala te na bato nyonso te e kozala kate yango nde place zo senga leadership a mokonzi mboka yango nde sika leadership ezana mutu ya makasi nde yango wana leadership mokonzi mboka ete oyo akolinga te okota na vision na yo union sacrée ezali vision. Union sacrée est une plateforme politique. C'est une idéologie. Il y a un qui bat bazolo bete ezangi charte ezangi te ezali kamba charte te ezali kamba idéologie. Il y a mokonzi mboka concernant banzela idéologie les annengenine concernant ba recette les annengenine ezali lokola biso na parti congolais social-démocrate biso na coalition nationale populaire to yebisa mokonzi mboka ete biso soko pesi biso ebonga toko yela yo 15 milliards par an omoni ete toza la capacité ya ko démontrer mokonzi mboka ete soki to zi place oyo toko sala boy soki esimbi te tia biso na boloko osomona contrat nde lolenge biso tomemeli likambo epa mokonzi mboka ndeko Basile Longo ayisi mokonzi mboka ete soki opesi nga esika boy na kokotisela yo 15 milliards par an na 15 milliards wana soki na kokisi yango te tianga na boloko siko ba o bazo osenga bibonga contrat la bango ezanini mutuna yango wana très bien
contribution na bango ezali bazela ba poste so banda ko ya sika mais yambalo ndako sike simbate aye simbate toujours déjà na simbate pour liste na ibisaka okeno 10 mars nazolo liste ya batu nyoso bazumbongo na mafia baso minda ko na mafia wana zo betali soloka te na ibiso tina mars na ba tandoke bandeko baza Londres baza na bango so bazo yokangai kitoko merci beaucoup boni PPRD pardon PPRD ezani parti politique ya Joseph Kabila c'est quand passer président atikalo za parti politique ta te ya comment na parti atikalo za parti politique te Neville non azala président PPRD mkoloni non biloko yo banolo ba wana basila ala na biso na ndako asepeli Joseph Kabila azali président parti politique ata mon côté tant que basali PPRD na yo vraiment FDL et comme PPRD tant que basali on na ba professeur Samba Putu na ba nini ba pe aller nam buta oyo nani oya kufaki oyo na avion yo comme Katumba Mwanke RKM yo boyebi ya kufaki adayat yo di matanga orte akufa na crash miza batanga akufa yiti na crash kasa nenga kufela ebandi akufela ngana ebi ndenge te wana ko mobebisa oyebeli ndenge Katumba Mwanke akufaki akufa ndenge nakufa ina avion kasi na crash ba ona Marcel Chambo aya lobi que le kolekatalaki en trois parties mais après 2 semaines te monye na moi kan moi muke aya na congrès PPRD aotambola ok merci wana mtolobi non na lobi pour crash avion il faut mutazi katandam wana ngolo banino na levé l'autre na lobi crash avion mutazi kandam mais na éviter ndeko Marcel Chambo dans la parachute faut la koya ki la parachute pour azoa ki atana ni mote nana ni mutulabiso ya kindu nani premier ministre comme nani Matata Ponyo on dirait pas un avion là nga vraiment épargné ngai nga comme osambela wa 2021 na mabota nyonso ezo kokosoyo ya likambo liwa pona samba kaputo azaki pani ba voisin na ngai na rigini kuna mais tika na biso likambo yo no lobo ya parti politique non tunu ata mutunu ate mezo otune kamba parti politique boni PPRD na boni président na non PPRD na tunu yo boni PPRD mais yozo kinanga mambo ebele ba PPRD bon PPRD kisikoyo na koyeba moi pasi na bango po ete na ete soki secrétaire général azala kaka pour ba lo bakali susu te na ebite bana koko sone ndenge mona palu na ebite tant c'est pas un problème quoi ndenge mona palu mais palu ya écoute azulu comme solution mais PPRD on dirait donc bon na ebite pour na ebi batulu kwa ba honorable liaou obiet ba ngonde batu ya PPRD o bolimbo cha président Assemblée nationale o na zomona ngala zanani te babi dans niveau coalition babi li on a bi ma président Assemblée nationale bi li au président Assemblée nationale mais c'est fini nini si là merci beaucoup. Bon, s'abonner massivement à la chaîne Abisso Tibakino Walobi TV. Merci Naba Union Sobola Nabisso la chaîne partenaire Nabisso. Nkoloza Nabino Longo toujours élargi diffusion émission au Naba TV Moussou d'ici quelques semaines. Tout sur la bien Naba partenaire Nabisso Libanda. Naba Riet Kayembe, Naba Jocelyne, je crois. Ah, Jocelyne, le prof. Je crois Jocelyne, c'est ma trompe. Jacqueline. Na Jacqueline depuis Suisse, boza vraiment belé. Tout sur l'on a bon pour tout année tout sur l'espace Moussou na la chaîne Moussou Kinshasa pour bolanda biso malam. Lelo o ceux qui n'a pas perdu. Tout qui déjà n'a pas perdu, il y a déjà au petit bois boy, il semblerait bazo ça la réforme à PPRD boulu et qui déjà côté. Bah va changer ba tout, bah va longola ba katanguer quand même c'est une bonne chose non on a pas perdu. Pepe de Koku Fate fait mon amant, so Fatibe. Ndeko. Ah. Un peu regardable. C'est là non. Fatibe. On a beto solo. Qui tout trop. Fracassante na nenga jeté. Fatibe. Azo panza. Fatibe. Na. Aoganga nete. Toujours. Danger. Tu qui répond de mais un peu regardable. Uferi. Regardable. Ngolo banini wana lo baka mbamoli kambo okende ma parabole te so que ba parti coûte o ezalaki na président o tellement le non ngai na za uferi mbunza Carli Bond ozomona parti le kola impère chef de l'état mi bengi yemo te yemo ne président impère wana mobutu c'est ko kumbonde wa zabanga idemo ekenda
C'est un père Mamadou Zouambo. Pardon? Mamadou Zouambo, président. Maire, il y a un commerce. Il y a un politique à ça. Ok, c'est bon. Comment ça, un commerce? Mais dans le sein, il y a un Azwa, Babilo, comme Thompson, Wana, Mamadou Zouambo. Mamadou Zouambo. Ah, c'est Mamadou Zouambo, Mazon, sous bon PC ministère à pêche élevage. PC ministère à pêche élevage. Ministère européen, ça me doute. Wana Zabouania, mon cousin, Yemoro, le grand coach. C'est ça, ma pépé. Je suis comme ma pépé, des amours à Cocoso. Au côté d'un terrain très glissant. Des terrains glissants, des années. Comment ni pépé déjà parti, où il va commissaire comme Mounene, n'a qu'à bureau. Pour un terrain pépé de terrain, vous avez la partie Mounene. Au moni parti local là. Parti congolais démocrate. Bougez micro. Une année. Pour ça, mon micro. Et Botami une année. Une année, pas de député. Malgré Kokoso Nyonso, Yabanini et Bimi. Contestation à mon côté. Mais Pepe de Toyebi. Ko beta batu bango. Ko salaboye bango. Mais parti où ils ont la présidente, ils ont la secrétaire permanent. Oui, secrétaire permanent. Permanent, voilà. Secrétaire permanent. Emmanuel Ramazan Chadari. Coup sur coup. On l'a vu? Secrétaire permanent. Coup sur quoi, Bétang? Emmanuel Ramazan. Bas slogan de Kozalaka li souté. Bas slogan de Kozalaka li souté. Ah, alors personne ne peut nous intimider. Monsieur, tu es en train d'être intimidé. Par qui? Par le peuple congolais. Oh, silence à coup sur coup. Voilà Chadari ya wana Chadari. China rambo chema ndugi na saa kia komta mwana lo bale. Nana yebisi China rambo. Nana yebisi China rambo chema ndugi na si. Yeye piquer man yeye pas na mandugi te. Oh, akitisa kitisi masolo ko alobi bino boko singa mo trop. Ba coup sur coup, boko siye mo trop. Aribo fanda. Nakira betanga ba tour na tamola ngai na tala nakira ba likasi ba nini. Mais fa autant la pena bandunu. Bandunu ka te ngana ko invité ya kasaya abeta tour. O mona pe pala ngana ngandanjika. Tambola na Congo po kamango biso so komate. Tambola na yo. Ba distraire au moins trop. Mais sikoyo ba tikeli sikoyo, ba tikeli sikoyo pour kamba PPRD. Au moins ne peut pas dezokende. Au moins dezokende. Et comme kimia. Toyoki d'ailleurs, Toyoki on est batumususu ba créer ba parti politique hein. Batumususu banani. Bangoika Sanji. Ah mais ça la parti politique. Parti politique au moins les ACDD, un truc pareil ACDD. Ba bien juste créer mususu. Ah ça la mususu. Et mususu na formation quoi union sacrée. Tu qui est sur le PD. Bangoika Sanji. Yo ko to basone ngalo beta ngo mingi te. Yo makamngana yo, ezane na Kasai oriental. Yo makamno na beta ngo te. PC message moko. Na lingozo mo mayele. PC message mo pour netera bana mbushima tolika. Tala et puis. Et comme ça quand de kolanga ingo kasa. Pourquoi ça na Chuluba? Il paraît que na olobana linga mucho so yoka. Après na kozo na Chuluba. Il paraît que ozalaka mucho un message temps de la fin. Bato Branham. Ngena yoka. Pasteur no je crois Kayumbi Beya et tout na Zoé, je pense. Mais makambo yo sala kana oyo sala na mbujimai. Vraiment oyo ni sabatu sangwa Branham. Et ça la passe. Tikabou. Est-ce que vous avez entendu tando ikete? O se non pardon na bande kono nyonso. Po yo moto ebi société ya ba moto, taxi moto yo ebi secret nango. Ezatango kangaki ba mine nyonso. Bako achimuna okangi bia bako aboya. Kangi ba mine nyonso ezali artisanal. O tegeli ba israélien, ba juif, ba Israël, ba égyptien, o tegeli bisero ba na mbujuma za ozombongo. Bakiminza la bayao. Soit tambongo wana, tongele biso tanzela. Ata rompe kala la wanka ta wana ndeko na ngai. Ata rompo étoile oyo ADC. Asalaki a étoile likolo, ata yango. Ata université na biso ya Bukama wana ya nani Chikama. Nzele ezate. Na rompo chala mwana wana. Tande talo tika nzela wana. Ne ozo na nyo sacré lelo ozo kata sonité, ozo ya kaka te. Peuple cassette tiko te. Na ebike ba kulutu nga ba kambia grand Kasai bazolinga ko chamwa bato dans le balingi te to landela yo. Mete esimba te foto landela o. Foto landelo penda. Na mbaki mona moko lobi na ngaki. Dikolo ngo ikasanji.
ngana ko nika mituka na Kinshasa. Mais nazo biso batu wana bazali ko contribuer na économie na Kasai oriental ozomona. Na ko peso exemple moko Rapidement. Na ba vol pour mona ndenge Kasai ezalaki fournisseur ya misolo na mboka Congo. Par semaine ezaki 7 jours sur 7. 2 vols par jour. Kinshasa Mbujimayi, Kinshasa Mbujimayi. Lelo est comme soki lundi, mercredi, vendredi, 2 fois par semaine. Pour nani nyoso wana. Économie nyoso. Mengo yi nyoso économie ekwei. Tokotika ngobongo te. OK. Bakambia Grand Kasai na ebete bolinga mi ko yoso sima mais ndenge makambo ezo kendele te et ça passe. Passe makasi. Mino kabila utu buki paraiti kango kasandi boko. Moi na mboka kabila kabange to epesi bo pemi. To ebisi paiement. Paiement to kabona CPIT. To kabona bandate paiement. Merci. Yango azo paiement na kimia. Tellement que y'a raisonner comme un côté congé, batigno ça peut perdre, bango pe côté congé. Mité ko ça a souté. Coalition nationale populaire ezandeni. Coalition nationale populaire na ebisu. Message en gogaza na chilubo pesa ona suka. Tokomi pe na suka toke. Coalition nationale populaire ezali likanisi ya mwana mboka basé le longo pongo. O ezala ki tango mona kokoso ezala ki na gestion ya mboka entre cash na FCC na etumba o la muka ezala ki nango. Tout le monde qui a intérêt personnel, individuel, ils allaient pour mboka te. Ndeto créer qui a pour la côté les la mutunyoso, n'a qu'à dénoncer bizaili nyoso o ezali ambabé. Alors, tout même les questions dans mon conseil mboka, tout bimisi les canisiwana, ils allaient qui est certain le 24 novembre, tout allaient qui na sans 2019, tout bimisi les canisiwana, mon conseil mboka to PC yango, to PC ba piste de solution. Nyoso ebisete pour la sauver Congo mbangu te toko panza assemblée te ko panza assemblée te salaboy benga batla likanisi na yo kozamboka yoki biso azongi na kiti na ya kanisi abengi biso lisusu bolimbo elanga yi SNP ezali nini to bandi ko limbo ele SNP alobi kitoko menenge batu na Congo balinga kondima likanisi ya mutu te bo pesa likanisi wane koma yangai tozui likanisi ya CNP toyekana likanisi ya kogere mboka ya kozwa poste te likanisi na ndenge pe ministère moko na moko ekokotisa mbongo bacalcule bien détaillé tomeli mokonzi ya mboka ntango azwi yango amoni iyo ezali malamu yango abengisaki bato ayoka bato wana bayeba yoki bango ntango bayokaki bino mokonzi ya mboka ayebi ke yo mayele no esuki awa oyo ayo esuki esika songolo yango wana ozomona ete toye tango to boti union sacrée pour la nation ezala ki esengo pour la CNP pone et tumbo to ko bunda lelo tozoke na kolonga yango pe to si to longi yango moni tozoko telemela bato bazoya na cahier de charge pour na peuple congolais te mais cahier de charge pour na parti politique na bango to règlement politique na bango. Merci. Yango zo monete nazo bandele susi loba oyo coalition nationale kitoko na ngambu pe ya bandeko ya biso ya UDPS ba kotsaki likanisi ya coalition nationale populaire ba yaka na sortie officielle nango il y a une année passée ba yaka to limboleli bango yango ba yoki yango ba kotisa baloko ete moto bonya yeyo to ndimisi ko ete ozali aigle politique congolais bazilo longo pongo yango moni ete tozo senga na mokonzi ya mboka yonde moto ozali coach soki équipe poli toko tuna nde yo coach mais nenga ni bali mojaka ba joueur te bali mojaka coach alors biso tono na posa na yo mayele nyonso bimisela biso komela nengo mela papa na biso Etienne Tshisekedi tozelete obimisela biso yango kasi na banani na ba joueur oyo yebete ayebi ko beta 3 oyo aza gardien malamu aza boye ko landa biloko ya mususu te na ko sirisela ko loba boye potumi na suka ndeko Moïse Katumbi ko bosa na teke ko zongo na Congo eza parce que Fachi abeta le boko na mesa ko bosa na teke yo ozongela ki congolais po Fachi alinga ki ko zo congolais o bosa ne sorte ba pesa kayo ba bosa ko za gouverneur Fachi asali nyonso basalo passeport spécial ba pesa yo po zonga na ibonga ozonga na mboka na yo fana na kimia. Merci. Ba procès combien oyo ba kanga ki yo ba kata ki nyonso ya mabe oyo zalaki na ndenga mibe côté
bazongi solo yango nyoso. Mais pourquoi est-ce que ozolinga lisusu ko tia mokonzi mboka na bulu yeke pona azanga ndenge ya ko tia ba pion na ye na nzela. Merci. Ezali malamu te. Tozo sengete zonga na alima. Zonga na bomoto. Soko zo na poste to ka mamboka. Fanda kimia zelango ngano eko beta. Ko se pesi mutu 5 ans. Soko zonga pona campagne eko ya. Oko zo yambalo oko susu fayu luta. Oko tia ete. Po yomoko bazo selo nyonso tous les droits posés bazo selio. Merci beaucoup. Na yonde ko bemba bazo bongisa ba loi. Pona ozo on se représenter le la député, le la président, le nyonso. Mais pourquoi ko tia mutu ya bongo les bateaux dans les roues? Oui, ça base la binobo solo. Est-ce que Zali Bango to Zabino Batalibana bato chaba désordre wana? Boko c'est le bon makamba. Yo kanisi pena ke na MRC ndengeza wana nani akote le malobi li campé bemba lobi pa lobi. Ba Jean Lucé ba kenda ba kamita to ba kenda ba to ba kote ba lobi na Jean bemba zawana ba Thomas loloaka. Mais lelo na MRC na kote ba bande loba. J'aime même pas bemba yoki. Merci beaucoup. C'est que onyo se kosale mana nenga mbilinga ezalié. Merci. Très gentil, merci Nabi. Bozalaki ebele Olanda biso to komina suka kolo za bino longo. Bosambela ratoro pona ba biso. Mais lisolo Thompson ezo matamato papa. Tolia ka Thompson na ba quiz. Ka yango de tolia ka. Kasi to za la gouvernement union sacrée. Te gouvernement est-ce que muto exporta kango wana nana exporta kango yo pe égal muto exporta kango. Égal kasi ya société ya ba libanais. Expliquer biso pourquoi ya libanais. Babi égal ça. Akoma malamu ya mwana mboka. Yo tanga ngoma malamu te. Mwana mboka ne. Mama Olivier. Sur ça. O remercie que ata il a besoin comme Thompson vivre frère biloko ba congolais ba kino ba liaka. Mais la fin de l'année obi et qui akaboli biloko te hein. Passe na zo ebisa yo. Vraiment mon livre akaboli biloko na fin de l'année te. Akaboli te. Ndenga pesa ka bato relier ba journaliste banama. Mais tant ba pesa ka za na posa pe azo retour. C'est quoi ta pesa c'est quoi ozo suni? En ce lot. Merci. Maman Olive vraiment égal na DG mutazo kamba yango bande ko na ngai. Thompson et Mati. Vous expliquer bisoté et Mati pour nani. Et vous expliquer bisoté le côté. Mais na niveau ils ont maté là. Ils allaient en côté. Est-ce qu'ils ont côté pour le peuple se révolter? Très bien. Merci. Yogasko et Loko. Est-ce qu'il y a-t-il pas moyen au personne me casse un message dans Chilou Batoleka? Moi non ma ngoy weto. Tetu bana mona kasai. Nanga betu ba mo bako kasa oriental na shimut fo chakala chakasa imujim kumpala boku kuteka lo mami ni biko hapo chiru mwenzo ko kuba mwana mwena kasai nchinyi chiru we ngoyi mushe wa mana ni echi ni mushile bana mwena kasai tangila chiru mushe bana kasai nchinyi bon na chalu chandeka chicheze ni bundu chalu chandeka cheze ni bundu kweba kumbe likufu musombo kunzu wambula matadi uvu koela no show na shi peintre kuvoela to show chibeba ka chimulongo kumujuma chibeba kai mikiri mushi bionsu mushi we mwana mwena kasai kadi lelo ujuro munyo sacré wa humoyi mu muhende chilombo wa humoyi bivu mwaku ile chilombo biosu babibole ni wewe ni mwanepo bon wala nungwe mchana na waboedi kuina shitromba lusato katero ba homo ito mwana tuchala mwana subushala muhunjase tuma muje wa lombe na lusa kelo lomba lusato weheba urumunganza mwana munyo sacré bon nyatu kujula munkwa sam. Merci beaucoup ko interpréter ngoka sanya ko interpréter biso mkoto yambaye. Merci. Ko yambe wapi osobo na télévision théâtre kana ba émission masana ngai ba muso ba yambaye bango merci to kuta ba yamba qui était yo po yambaye il faut pesier ba questionnaire bo yokani eloko ko tuna na ko tunete na liberté le ko nous allons ako yai pa na yote et pas na royate poko bete mituno se o bete bo ipani au silika poza mtu akana mukuse ako silika omona makambo pa ya viena kamyo ke bimia wa bumbata au silika ye il faut mbala moko ba abeta na mbata oh mais yo mutu ala te ah ba wana ba jeunesse ambujuma ah yo na ebisiot yango na biso ye ako ya bongote il faut au sale la ye au sale les papiers boyokani ba question ko tuna ye c'est bon na o tuna ye na ko numéro na ye na yambaye Aoyate. Merci, tokutani prochainement. Dans la Congo za biso nyonso kitoko. Bana poto, merci na ebete. Opesi obemina ko mbotete. Obeminako. Na na peso obemina. Ngai na peso obemina. Ko pesi aza depuis national biso. Bon, na pesi mbote, aza assez président honoraire.
Obe Minako. Kulutu langa Idiofa. Beaucoup mon copain. Aza mtu amboka moko na madame. Oh. Madame ngaza mbunda mtu Idiofa. Siko yango na ndenge wana ndinga oncle la tie salam. Ah. Mais na bureau d'âge profiter beaucoup de sabor beaucoup na milona ya sakata beaucoup de sango. Merci. Je vous donne prochainement qui te retrouve. Merci beaucoup. Na Congo to telema to lobela mboka Oyole to suwa ko bimbisa na poasa. Ba député to votaki bazo salarien. Bazo salarien, to tele la funa, bazo salarien, bazo salarien. Congo to lega na mwamba, bazo salarien, to tele lukunga, bazo salarien, bazo salarien. Na boko kuna bibembe, bazo salarien, to tonga na changu, bazo salarien, bazo salarien. Ala kola ni molili, bazo salarien. Kulu ne paye, bazo salarien. Kala bolenga ni ba mama, bazo salarien. Kola ni wape, bazo salarien.